Fatshi Beton, aujourd'hui, ils sont allés louer un avion qui va faire aller-retour. Vraiment, merci. Mais il y avait un problème pour ta famille. Hé, hey, bokeba tchaka kombo na muyibi. Bokeba. To remercier maman Denise. Biso ndimaka? Ouais. Ah, so na ndimi eloko na ndimi pour tosala likambo. Si, si. So to remercier fondation maman Denise Yankel. Awa mingi ya koloba eza te. Votre chaîne est là. Une nouvelle chaîne mais très compacte, très intéressante, très suspecte. Tumba Tumba TV. Tumba Tumba TV ya biso yango. Ya koloba kutu mingi te Zacharie Mwamba na pointe. Les petits actes. Ya bino yango. Abonnez-vous massivement. Abonnez-vous massivement. Biso tous abonnés déjà. Yangano eseleketa pa bakwe na ba boîte esi ekoma ya pale kiki abongana dani. Allô, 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 allô. Mes chers amis, je vous prie de vous abonner dans la chaîne Tumba Tumba TV chez Zacharie Mwamba, le général de la presse congolaise. Abonnez-vous massivement. Kuna bokozwa ba information ya kitoko, musique, théâtre, sport, politique. Zacharie Mwamba, le descendant valable de Zacharie Bababaswe. Abonnez-vous massivement. Ciao. C'est le Mr Voice Ibrator, l'homme de C'est pas sorcier. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Tumba Tumba TV de Petit Zacle Mwamba. Zacharie Mwamba, abengisi biso tozala abonné massivement na chaîne Tumba Tumba TV. Ah, nde tozala ba information claire et nette, hein, avec le Zacle, le général de la presse congolaise. Yes, ici c'est Mignon Abraham Ponta de Lance. Abonnez-vous massivement à la chaîne Tumba Tumba TV avec Zacharie Mwamba, le général de la presse. Abonnez-vous massivement. Donc, divertissement, makambo tout tokokuta wana na ndenge ya pembe. Ici JR Marou. Je vous invite tous à vous abonner massivement sur la chaîne YouTube Tumba Tumba TV du grand journaliste, le journaliste star Petit Zacle Mwamba. Balobi kuna na ma formation ya bien, ma formation traitée avec justesse, politique, musique, voilà, du tout quoi. Chaîne YouTube Tumba Tumba TV, abonnez-vous massivement. C'est JR Maro qui l'a dit. Meyous! Eh, ngai eh, tokokota Jérusalem kaka makolo ngulu, tokokota kaka boye. Jérusalem tokokota kaka makolo ngulu. Désormais, désormais, Tumba Tumba TV officiel de Zacharie Mwamba. Tosi tokoti Jérusalem. 2022 tokoti yango déjà quoi. Po tokotumba sikoyo na TV officiel ya Zacharie Mwamba. Donc wana nazobenga sikoyo ba warrior, nazobenga ba mélomane na bonne musique, to soutenir massa na biso presse internationale. Zacharie Mwamba désormais Tumba Tumba TV ekomi sikoyo chaîne. Ah, ekomi sikoyo chaîne, to s'abonner, to pesa ye poids, tosala biso bien quoi. Voilà, bonne chance à toi Zacharie Mwamba. Eh ngai eh, tokoti déjà ko Jérusalem, tokoti 2020 bende makolo ngulu, eh, tokoti kaka boye. Akobimisela bebe ba paquet kaka kaka kaka. Hello la famille, c'est Matera 7 étoiles. Abonnez-vous sur Tumba Tumba. Il y a Petit Zacle Mwamba. Kuna nde bozwa ba information sous le pena. Eh, soki eza pe na chaîne, eza pe na Tumba Tumba 100% ya Petit Zacle Mwamba. On est ensemble. Ya Zacharie Mwamba, Tumba Tumba TV. Ouais, c'est bien moi, Atélé Kounyanga, le souverain pontife, le tout-puissant chef. Abonnez-vous massivement sur Tumba Tumba TV avec Zacharie Mwamba, les petits Zaclés. Pour votre information, pour votre divertissement. Zacharie Mwamba, Tumba Tumba TV. Mobali ya maboko makasi bazwelaka ye obembanda ye, mwasi ya lipeka solo azalaka obelengi na mobali ya kwiti ye. Isongolo ye babi Tumba Tumba TV officiel. Balobi avec Petit Zacle. Petit Zacle, le petit ya Zacharie Bababaso, est-ce que Zacle ya moke, Zacharie Mwamba. Singa string ekata na ngai na makambo ya boye. Losako na bino e balongolaka mwasi kaleso balatisaka ye te oyo balatisaka yo babi awa tosabone massivement balobi mission nyonso oyo bolukaka ya politike ya miziki makambo tu awa totumba awa na ndenge mabe te epuis lokola na periode ya feti boye totumbu lokola mpena dendo tobalusu tozwi lokola soso totumbi selino kardasha bizu baye na na baregle noloba mingi te. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Zakari Mwamba, le petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na prince. Mwana na mwana benda na mwana mwana benda na idéologie ke mushipa mafeke mitite parti di nekele wele batula paraba mona pelefe na baou. Salut à toutes et à tous, très chers fidèles internautes, bienvenue dans votre nouvelle chaîne Tumba Tumba TV officielle de le vôtre humble serviteur Zachary Mwamba 7M, le général de la presse internationale. Balobi qui a dit que Zachary Mwamba changer le côté te ngaye changement de fréquence. Oya bino chaîne eza yango oyo Tumba Tumba TV officielle. Bo s'abonner massivement ndenge kosakana te parce que Zachary Mwamba moko ya bino oyo formaka bino pe informaka bino a divertissaka bino na ndenge kosakana te. Merci na batutu oyo boza toujours éparpillé à travers le monde, boza kosala confiance. Merci oyo eza premier numéro ya émission na kata chaîne Tumba Tumba TV officielle. Vraiment na kosenga na batu tout boza éparpillé à travers le monde. Oyo bosepela na musala na salaka, oyo bosepela na musala Zachary Baba so sala, pourquoi pas bosepela pe na musala oyo Zachary Mwamba 7M le petit Zacle aza kosala toujours le général de la presse internationale. Merci na ba partenaire nyonso to baza éparpillé à travers le monde oyo baza ko soutenir nga de près de loin. Na kobosana te papa Charles Blaise Mafuta, les voandou de Rennes présence soki c'est à de Bretagne. Balobi pire mutu ya Fachi Beton, pire petit ya Dengez. Naza kolelo mabe ngai papa Charles Blaise Mafuta, eh. Balobi là on repose le cœur de maman Isabelle Marinette. Vraiment merci na batu tout association qui c'est à de Bretagne. Na kobosana te ye moko le futur PR, Kiki Ngeso deux fois te merci na confiance. Balobi l'homme intègre naza kolela bino tout mabe le mboma mokonzi ya Autriche bougelenga ba o balali balamuka po Tumba Tumba yango ekomi siko chaîne Tumba Tumba TV officielle. Tango za kotala ko like, tango za kotala émission oyo kobosana te ko s'abonner, liker, commenter ngai. Balobi changement de fréquence Zachary Mwamba 7M. Balobi les représentants valables et les descendants de l'Europe Zachary Baba Sue. Balobi na zonga avec force a toza bongo na kati ya lopango RTNC 2 esika nini, lingala facile ezali esika bureau ministère ya communication et média oyo ekumbamaka ye moko excellence Patrick Muyaya Katembwe oyo aza kokumbela ministère ya communication avec parti na idéologie ti jeza awa na kati toujours avec parti na idéologie. Naza kolela directeur Asitumbo Mabe aza kolela ya na ye defa odi aza kolela ya na ye defa naza kolela batutu mabe deux fois te babi naza kolela batutu mabe naza kolela Eva Tumbaka Lombo ngai ye na kati Anvers tala biloko tiaka konga ye kosala oyebi te ke oyo eza sikoyo Tumba Tumba TV. Ya ye moko Zachary Mwamba omeli mai sikoyo oyebi mai omeli oyo eza mai ya nsima. Papa, papa, Oyo eza mai ya nsima oyebi mai omeli oyo eza mai ya nsima. Mai nini? Mai ya nsima. Nsima nini wana? Mai ya kamba. Yo emela wana. Oh, oh, mai na biso. Ah, chance ya moto Oh, kote mai wana. na biso. Ingeta. Ingeta. Boni, boni tchaka. Oh, vraiment, merci. N'est pas na yo. Ouais. Parce que soki likambo ya malonga na oyebisa ko déjà. Si, si. Moni to na matanga ya Jean Defao, en tout cas vraiment te remercier le chef de l'État. Ouais. Papa Félix Tshisekedi, merci. Te remercier en tout cas. Tout le monde est culturel. Papa Michel Olumba, en tout cas, chef d'État, en tout cas, artiste, musicien, en tout cas, à lui, merci. Te remercier, Premier ministre Sama Lukonde. L'artiste, la personne, merci. Te remercier, Mme Sakiti des armes, Makati, malgré ça, moi indisposé, Zali. Te puis, merci, malgré que Ozana Mozosa, Mosate Mozosa, Mosana Ndako, maman, merci. Te me remercier. Ministre du Tourisme, bien. Ministre du Tourisme, Modero Timba Matondo. Oh, Modero Timba Matondo. Noko. Namona ba ministre ko, enfin bon, en tout cas vraiment merci. Na conseiller José Dircap. Jésus Noël Jésus Cheke. En tout cas merci. Na remercier famille ya Defao. Ebongo gouverneur ya ville province ya Kinshasa Gentiny Mbaka Ngobila. Euh, Gentiny Ngobila ye azali arme moko tobombaka ye nanu. Uh -huh. Voilà vraiment moi kwa ba père ebandi euh, vraiment que bolimbisa ngai alors euh, mi, euh, euh, la ville de Kinshasa pe azo préparer parce que lobi akei ezali lobi déjà. Mais avant tokóma na wana mm. eh, tozonga na mwa moke tiaka kongo yo oza artiste ya danger malgré bato bakota kocuma malgré bato ye moko baignoraka mosala osalaka quand même mm, mm, ata lelo te yo bato yango to oui eza normal motu batongaka sinde motu soki batongi yo te oza motu pamba oui so babangaka yo te oza motu pamba si si yo motu bato mosusu tia kongo ya te bayebi ntina babangaka bayebi ntina bayebi ntina ouais Oh, bongo likambo eza nango abanga yo pourquoi? Si si. Nde abangaka wana bayebi pourquoi, nalobi ke naza contre poids yango omonaka ke me makambo ntango tokoma majorité de fao au départ ezalaki gauche droite gauche mais ntango biso bolanda tata wana nde ye wana Zakari petit Zak ouais. Nzambe soki biloko ya Nzambe eloko ya Nzambe nakoyebisa eloko moko boye Satan akondima Nzambe mokolo moko te Satan akondima œuvre ya Nzambe ata mokolo moko te. Oyo tosalaka eza œuvre ya Nzambe. Satan akondimaka biso te. Il faut Satan apesa biso ya lokuta. Oyebi te bayibaka mbongo, azalaka moyibi, alaka ndoke, alaka mwindu. Ozopana? Mais au moins les œuvres parlent. Si si. Omoni euh, petit Zach, naye pas naye pas na pas Tu me considères. Si si. 2022 ouais. si tu ne me considères pas na omona nga pa na yo te. Ouais. Parce que eloko wana papa, totia ba tosali ba jalelo trop. Ouais. Pour rien gagner. Ouais. Pour rien vraiment que ozwa te no fin de l'année yango ozwa ata lipapa ya soso ata liso ya thomson rien. rien mais pourquoi je continue akoapplaudir bato ya ndenge wana mais non maintenant quand je dis quand ntango na remercie bato wana namoni acte basali oyo vraiment to biso bato mpe kaka merci na oyo esalami parce que des fois bakendaki maladi te parce que on parle beaucoup de bazokoma des fois ebele des fois abeti na concert na ye na Côte d'Ivoire abini ayembi ayaki très bien tosala mais soki otyaka kongo yo oyeba defao quand c'est-à-dire relation yo na defao ebandaka defao azalaki euh, boni biso ntango moni biso ntango tokolaki mm. tokolaki na bolingo moko makasi tokolaki na amour du prochain na monkoto pa oza ofanda na ngiringiri na ngiringiri na, na, na dépôt nana wana voilà ouais. j'allais chez lui ouais. il me considérait il m'aimait beaucoup vraiment même ntango awuti avec les producteurs les plus beaux de l'afrique Gilles Nchana Gilles Nchana ntango baye awuti tosalaki nde batourne kota esika baninga bakende ba badebaba epa bapapa wemba il m'aimait beaucoup même dernière rencontre ngai na ye ezalaki na eloko papi mananga papi mananga en tout cas vraiment merci euh, limbisa nga vraiment wana euh, wana bapele eza kokota po biso balimba zela nanu moke nanu toza na tumba tumba nanu tumba tumba tv officiel na bino te bino bangaka bino bangaka ah nde tola tumba tumba tv officiel awa toyokela lisusu mawa te 2022 Si tu me considères, moi aussi je te considère. Si, si. Soki obeti mabonga ya boto, soki obeti mabonga te rien. Rien du tout. Tosala yango te. Merci beaucoup. Merci na Eva Tumbaka Lombo na kata Anvers wana. Merci na Léon Mboma mokonzi ya Autriche, le grand esprit. Kaka ndenge toza kosala masolo di. Merci na Monique Kasse Momo Kassi, hein, la femme la plus fatale de toutes les femmes françaises, pourquoi pas. Honorable Arnaud Wabu Kumutema Batu ya Mama Emeraude na kobosana te les vrais vrais tous des Zakari Mwamba ba grâce Djunga de Paris. Merci pour la soutien na bino. Hein, maman na Kylian Mbe, merci beaucoup encore une fois de plus. Na maman juste Mavidila, la maman de Ergerel, maman Monique, Monica Nzumba, na kata Hollande, na batu tout boza toujours ko prêter main forte pour lelo chaîne Oezala, Oezali lelo, Tumba Tumba TV officiel. Bo continuer ko s'abonner, bo continuer ko liker, bo kozala jamais déçu. Premier numéro yango yo, oyo toza bongo na pesa yo mutu moko a s'abonner nanu. Maman Nguli, maman bana ebele. Maman Nguli. Maman Nguli, maman bana ebele. Tobombi mobali na ye dans l'ombre. Si si. Nini n'était pas madame wana maman Nguli maman bana ebele yande mosi. C'est elle cette femme là vraiment merci. Na pesi sango esengo quand même. Ouais. Yande mosi azali opéré. Ah, yani boni yani boso opéré déjà en tout cas nyonso tout ba démarche na yo mais bato baza kotia kaka tembe non kwana wana te tout ba démarche na yo mais bato bakotia kaka tembe soki ngai nazalaka te soki ngai nazalaka te yande mosi En tout cas na remercier famille ya Yande Mos, bana Yande Mos, Julien Kabango, ya Signac. Ya Signac. Oui. Charles Chaka Chipamba parce qu'on travaillait en synergie avec bamoni va monene. Ah vraiment na kozwa problème awa. Wazobenga be kobenga be kobenga bazela nanu na tumba nanu. On a radio FM bozela nanu. Alors moni eh, Yande Mos Nzambe en tout cas tokumisi Nzambe. Yande Mos To remercier mama Denise. Biso ndimaka? Ah, soki nandimi eloko wana nandimi mpo moto asala likambo. So to remercier fondation mama Denise Yankel. Malgré première dame de la eh, République. Malgré mama eh, napesi yango na esengo mingi. Mais mbula oyo soki osali eloko moko mpo atyaka Kongo te en tout cas aremercier su te. Baremercier ma wana eleki trop. C'est maman asali quelque chose te oremercie su te. Non non non, faisons ba vérité. Bon. Oyo asalaka il faut ozala babe yango ozala na nini na makanisi molai, mayele ebele, otala mwana vision d'aigle, vision d'aigle ke mwana mobali eloko asalaka wana malgré bacomédien bazokende combattre na fondation mama Denise. Mama mpe aluka tiaka Kongo papa yaka nanu nayoko nanu osalaka ndenge nini, qu'est-ce qui manque? Mais kaka bato wana bayibaka mbongo, baliaka mbongo, mais mbongo yo moko kutu muna malu yo na miso na yo tosomi na tokwanga Thomson. Dans ce que je fais, la première dame devrait me soutenir, la fondation de Denise Anker devait me soutenir, mais jusqu'aujourd'hui même ta carte oyo bapesa ba bacomédien mpo bazwaka soin na naza nango te, na nango te. Mais oyo nasalaka parce que même mbwa oyo akengelaka yo faliaka mpe mo mosuni normalement po azwa makasi. Normalement. Osusu ekweli ekwei na suka wapi? Yango nde kosenga mama, mama Denise, je crois nga nakosaka eloko moko te. Bacomédie oyo bayaka mpa na yo balingaka nga te, bapesaka yo information lokuta. Mama lelo yande nani yande mosi nini ete mpa ngai yande mosi abandonné une année à la maison. Même ezalaka corporation na bango moko bacomédien ata liso apamba te. Une année à la maison, il fallait nga na bouger, na remercier moni so na remercier moto abeda chou, le patron bogos. Patron abeda chou, ntango nakomelaki mokanda nde atindi dossier na fondation mama Denise. Na remercier Santer Twitter, na merci Lova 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 wana bato ya pembeni ya boss Ahmed Achou. Ba Cédric et Banza. Voilà. Maintenant le problème c'est quoi? Nous avons notre cas. Il y a le Kokodioko. C'est le pépé. Lelo après makambo ya ndemo yaya. Bakesa elanga ko fait de presse. Tala babengi ngulupa. Siko makambo ya Kokodioko tilo azaka na CNPP. Yoka te. Kokodioko akuta CNPP ngamu na meme kuna. Si si. Aza pe aza acteur ya groupe Salongo. Ouais. Oyo tango tango ya ndemo bato asalanga likopa. Oyo bazalisa ko fait de presse. Ata groupe Salongo. Ouais. Mais moninga na bango aza na CNPP. Et ça tali papa. Aïe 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 aïe. Awa tola likambo ngambo awa. Vraiment, je vais kata moko pardon, pardon, kata moko. Pardon, pardon. C'est bon, ya Mbappé. C'est là. Ah. Non, oza en direct hein. Ouais. Ya nango bien, tika na yo. Oyo ezali la marraine Mandibule. La marraine. Oui maman, en direct. Bazolanda yo pa ya. Oui, bonjour grand frère. Voilà, ba toza en direct ya radio na Tumba Tumba TV. Na TV Tumba Tumba Petit Zacle. Alobi mendele la marraine Mandibule. Mandibule. Muta de fao asali te eloko moko te. Yo bazoyoka yo mama la marraine. Nazwi ka mwa problème ya santé, moyen ko voyager eza te. Kotia banderole ba fille oyo omona ba image otinda en tout cas, mais c'est la, la marraine nazo zongelo par olimbisanga mama. Ozomona, ça c'est la marraine. Marraine Mangibile. Ah ba omoni ke biso biso yaya nzala ngo tuzaka nango. Mais la marraine so atindika la marraine apa pachaka. Tika nazo tinda mama na ngai bondo luzeli mama koti na reine. Mama Lili Manzwangani, merci. Ma chérie, Sandra Bumba. Sandra Bumba. Je t'aime beaucoup, ma chérie. Comment on dit français? Si, si. Mais ce qu'on peut avoir Kokodioko, groupe Salon ata mutu taki tsa. Eloko te. Lelo akomi na niveau nini kuna? Bon, yandi nani Kokodioko azaka na CNPP. To remercier ministre Patrick Muyaya. Ouais. C'est lui qui m'a donné le premier C'est-à-dire toi na kata lopango na kata le premier moyen. Quand même Kokodioko na cabinet na na, na CNPP, na remercier famille ya Kokodioko, na remercier bana Kokodioko en tout cas. Côté mbongo eza te, ça ne bouge pas. Conférence de presse eza te. Mais tango bayebi kaka ke mama nguli, mama bana ebele aningisaki parce que il faut to ba vérité de l'eau. Oya tumba tumba. Ouais. La mar nani mama nguli bana ebele, il faut to ke na yandi mosi na France. Délégation ezalaki ngai, mwasi na ye, Julien Chibangu, na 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 yandi mosi. Tango bayoka tcha Kongo ba, bazomema na France akende fa, ay, ay, ay. Akokima. Akokima. Akokima bwaka ngunda. Ah, mama nguli bana ebele, olukilaka ba problème. Okima obwaka ngunda. Na age, osala nini? Osala nini na poto? Ah. Est-ce qu'on obima 4 oke kayu? Aïe, aïe, aïe. Sandra, Vraiment, Coco Zola Fuma Poutou, maman espère en tout cas vraiment que Kokoli Odisi Koza SNPP. Mais évolution na ndenge nini? Bon, en tout cas, on commence à commencer à capacité malem malem malem. Azalaki vraiment liboma vraiment. C'est-à-dire ça, ça vient d'où? Écoute, eza spirituel. Yango na non, yango na simba to ya kindeni. Yango na memaki na SNPP bazo soigner ye. Tosala makasi mpe tomata mpe kuna. Si si, po bato ba découvrir bamona mpe eteka nini azali nango. Maintenant sikoyo tozonga na lisolo ya général Defao. Kokende ya kokufa général Defao, ndenge olobaki dernièrement bozalaki na ye e nati ndenge ake ya voyage, azalaki na bamontana e ba Guy Moller oyo bakendaki kobeta concert na Mateo Mbala, Mateo Mbala. Dialunga na Dialo. Oyo bakendaki bongo na Côte d'Ivoire, babeti concert, esili, bango bazongi. Parce ye akendaki nani, Cameroun, kosala nini? Un boss qui habite Cameroun azalaki na anniversaire, azalaki na anniversaire, alingi asala mama ne surprise. Yango abengaki Defao mpo azala surprise ya mama na ye. Arriva là-bas, ndenge kaka makambo ezalaka. So akendaki mpo abeta to ezalaki kaka comme invité kaka? Invité kaka, neti kaka neti yo na mokolo ya anniversaire ya mwa chéri nanga Sandra, bamonema na bimisi mbala moko tumba tumba ye. Alors vraiment akomaki mbala moko mpe ta bamoni général Defao abi ayemba kaka. Nde bayokomatie. Bamadisi bamoni baza na baorgane bademi-ton, il est déjà fatigué. Ok, alors c'est-à-dire azoyemba mais azobima balibanda. Santé. Mais eloko vraiment oyo ebomi ye mingi eza négligence médicale, parce que ye azalaka diabète. Ntango bazongisi mai nde esika liwa Defa. Ebongo ntango bino bazozongisa mai, ye moko ayebi ke azalaka moto ya sucre, pourquoi pas informaki déjà badocteur ke bayebisa ye baluka moyen? Soki azalaki ta mosusu na Montana to na Teo Mbala. Na Teo Mbala, motu moko ntango mosusu ezala nde mosusu ake mpe ye moko sikoyo kuna ake, voilà, bakezongisa mai après eye kosala ko ezalaka moto ya sucre. To remercier ntango tozalaki na réunion na papa na biso, papa Modero Ntimba, batindaki ye nini, rapport médical, akufi na Covid te. Yango omoni fali bakunde. Selon bato mosusu bazoloba, soi-disant ancien président na biso de la République nde moto abomi Defao. Akoboma esika basi ya nini? Ndenge bato bazoloba, bandeko na biso bacongolais oyo baza bongo à l'étranger, ndenge baza koloba ke babomi ye pa mutu songolo to mutu pakala. Je te considère. Yoko confirmer bato. Je te considère. Moi aussi, je te considère. Oui. Ah, bakabulaki baloso, batomisoni, basusu diongo, oyoki babengisaka Kongo yako zwa. Papa, makambo wana c'est révolu. C'est révolu. Nga so nakumisi yo nde nakumisi mama Nguli, bana ebele wana ndima. Nakumisi ministre biso mama Catherine ndima. Nakumisi ba Modero Ntimba. So comprendre. To libaka bato oyo bazo comprendre souci na ngai. Il faut me comprendre ce que je fais, ce n'est pas pour moi. Yaya, nana mwana nga mbongo alingaka Sandra Mpongo Love wana, oyebi yaka ti. Sandra Pongo. Sandra mwana wana, même so alaki epa na ye, même butu moi te e mesu, il faut se déranger nazwa eloko akonalia oyo nasali, ça va. Oyo c'est pas obligatoire que tout le monde bandima ngai. Beaucoup de gens azaka bacommentaire mosusu, ah voilà, ye na bato akufa, aliaka mbongo kaka, baliaka mbongo. Bakami bale atangi ya kokodioko na leki na biso lite ya kanda. Lite ya kanda, oui. En retour, c'est d'abord l'amour. J'ai cet amour là, c'est pas tout le monde qui vont m'aimer, yali obligatoire te. Même ndako ya Nzambe, même Nzambe, ndako ya Nzambe, maison de Satan, maintenant bazosambela Satan bazali. Si, si. C'est pas obligatoire bato nyonso balinganga. Oyo bandimi ngai, ça va. Oyo mpe bandimi te. Neti Mandibule, marraine Mandingulu. Mandibule, en tout cas merci vraiment. Napesi Gode Lofumo mboka to bazali parce que batrafaki na Defao. Alors ntango akufi nde vraiment que toannonsaki liwa na ye. Officiellement. Officiellement nde ministre ya culture eza lokola ezali ya nsima na papa na biso Modero Ntimba, tokende kuna na badéputé ne Congo. Badéputé ne Congo, parce que aza moto ya Congo Central. Tozalaki na baartiste, tozalaki kuna, vraiment c'était bien passé, na bamontana na Bakabose. Tozalaki kuna, en tout cas na papa de Salemba qui est le président de l'Unico, tout s'était bien passé. Mais il y avait problème côté la famille. Hey, bokeba tiaka Kongo na moyibi, bokeba. Waso na nalobi ke yo moyibi, famille ya Defao to ya Kaka bato nde bamema kaka. Bato oyo omemaka wana. Kaka bato oyo bamoni kaka nini, famille ozokende, bazolobi so ma moyibi wizidi, bayebisi bango hey, ye wana solution, ye wana, ye wana, bolanda ye, ye wana. Papa Modero ntima abiki, papa yelanga famille, toke tosoli. Papa Modero abimisi mwa quelque chose na biso ya transport. Nga loba nanga vérité. Ntango tobimi wana sikoyo eza nanu première réunion ah. ya ke modeko timba asangisi bato mpona koyeba comment est-ce que boprocéder. Ntango tosisaka réunion, mbala moko minu ça commence à jaillir. Eh, les dents, ça commence à jaillir. Eh, papa, bakosaka biso, eh? Bakosa bino na bakosi bino te. Vraiment merci, bacomprendre. Sikoyo ntango sikoyo famille baye koyebisa bango keno Chaka Kongo bokoti na makambo te, azalaka moyibi, ye boye na boye, sikoyo famille ereagisaki comment, ye famille ya Defao? Non, ntango tozotambola, bazobangaka moyibi te. Baobangaka moyibi, banaka baduti. Mais ntango touti pa modela Nsimba eh. Mino sikoyo ekomi eh, papa monsieur, papa monsieur. Non, de toute façon ya eloko ya Nzambe. Si si. Faut sata abundisa yango na toutes les formes. En tout cas, Dieu merci, j'ai déjà l'expérience, vraiment euh, expertise yanga na makasi. Vraiment na remercier vraiment mingi de deux familles natosolola na leki na ye Antoba Jacques. Antoba Jacques, oui. Il y avait un problème, ouais. Ntango tozalaki kuna, société de Ne Congo qui ont euh, souhaité bakuta de fao na bas Congo, Congo central, Congo central na chemin de Paris. Mais Antoba Jacques bi non, mon grand frère doit être enterré tout près de Papa Wemba, de Kester. Alors tokokunda de fao na na nécropole, c'est-à-dire corps déjà déjà. En fait, à part wana, toya na makambo ya précision ya arrivé ya corps awa na Kinshasa. Et maintenant bavideo esurkulaki oyo tomonaki na kati ya mbeto alali et tout consort wana, ezalaki nini wana? Ezalaki Bon, nga azali kuna te. Bavideo esurkulaki. Nayebi te. En tout cas, moi je n'étais pas là. Tokende oyo makambo ozwi existe pa na yo. Alors maintenant, na kati ya réunion wana, badécide 5 artistes tokende na trois membres ya famille na badélégation. Wana mpona kokende kozwa corps na Cameroun. Mais ntango kaka toleki na batv, Fatshi Béton, Defao azalaki mutu na yo, Fatshi Béton, Fatshi Béton. Aujourd'hui, ils sont allés louer un avion qui va faire aller-retour. Vraiment merci. Chef de l'État a loué avion ya aller. 35 personnes, 35 personnes vraiment. Yo mpe na kati ya délégation? Bongo natikala. Ozomata avion, nga Chaka Kongo omata avion. Ekuta mpe babwaka. Chaka Kongo omata avion ke obwaka ngunda ya Cameroun. Nakoma joueur. Samuel Eto'o. Samuel Eto'o, Samuel Eto'o, bongisaka équipe na kobeta kuna okaka na taka kaka na répondre mbala moko de wa wele. Cameroun, ngunda na Cameroun. Cameroun, Cameroun, nazwi Cameroun, Mali, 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 Togo, Togo, Togo. Azokende pasola pasola. To bana bana bozalaka déjà prêt, papa azokende boye, akebwaka ngunda wele wele. C'est-à-dire bokende délégation ya 35 personnes, ouais. Chef de l'État, président de la République, et on a le président du second avènement, l'âge testament accompli ah, pour la République démocratique du Congo, c'est-à-dire affréter avion ya kokende na délégation ya 35 personnes, boke bobimisi corps eye awa. Maintenant corps ekoya quand? Si lobi ti. Lobi nde bokozwa avion, bokosala aller comme retour. Awa na longwa, nakende na cinquantenaire, nake ko koréserver déjà. Place, vraiment que nasengi déjà la presse baaccompagne biso na repos, bakotala ndenge genre des fois akendaki mobimba, azongi na cercueil, ça fait mal vraiment que. C'est-à-dire lobi bokozwa avion air nini mpona? Oui, na ntongo, na ntongo po tosala aller retour kaka. Bosala aller retour. Avion ya biso moko, ata olandi opongi, ya biso moko kaka. Si si, c'est-à-dire bokende aller comme retour mpona korécupérer corps et après ekozwa direction mbala moko. Cinquantenaire. Après de là nde bako aménager programme. Mais dans ce premier temps, ekozalaka corps ekoya lobi et les 4 après eke na hôpital du cinquantenaire nde après sikoyo boharmoniser sikoyo programme oyo. Biso tosengaki palais du peuple, balobi yo bokeke na musée. Non, Fatshi Béton, tokolela kaka na palais du peuple, aza kaka na palais du peuple. Jene jene balingaki mingi vraiment ke toyebi ke implication ya papa na biso Gentiny Ngobila ekozala wana. Nayebi force ya moto wana, bolingo azango na baartiste. En tout cas, nasengi na baartiste, c'est très nécessaire. Même nga moko, ça me concerne. Vraiment, parce que toi aussi tu es un artiste. Voilà, et ça me concerne surtout oyo baza actif déjà. Si si. Ke avant mata na scène, basalaka effort. Ya kocheka nzoto. Check-up. Faut checker nzoto, oyeba état de santé et tout. C'est nécessaire. À part ça, na remercier encore nos autorités, vraiment balakisi ke il aimait Defao, hein, Defao vraiment azali aimé, azalaki artiste moko non conflictuel. Si si. Pas de polémique même na matanga na vraiment oyoki ba balobi te eh, Chaka Kongo wa te eh, nini, tout est calme là-bas. Eza te ye vraiment nayebi te, naboyi mpe nakoa ye mpe nazala te quoi, eza te ke. Non non, on les invite parce qu'il y a une chanson ezala dédiée pour des fois, tous les artistes vont chanter. Vraiment tozala esengo, tozala tolela na esengo. Na remercier les mola Zak, les Zak, les Zak, les Zak wana. Père. Euh, non, euh... c'est un monsieur qui me considère. Si, si. C'est un monsieur qui connaît, hein, qui connaît mes débits. Vraiment. Et ce qu'on finit. Soutenir ah, voilà, ce qu'on finit pas Zachary à base de Rondima parce qu'il connaît ma force. Si, si. Vraiment, merci. La presse, vraiment, notre remercie bien mingi. Tout le monde qui est papa, à part ça, ce sont aussi les artistes. Nous, ouais. nous venons de payer encore deux comédiennes. Euh, vraiment que tokozala mpe na baninga na biso bacomédien marqué côté na bango eh, on sent qu'il y a un complexe nga na bango un complexe complexe côté euh, bacomédien oui opi mais na matanga eza normal vraiment eh, matanga apekisaka moto bapesaka même pas invitation mais j'étais là avec face na ngai shaba nayaki na etnc to remercier déjà etnc en tout cas merci vraiment na remercier c'est-à-dire baobsèque ya shaba eleki comment non en tout cas c'était bien passé vraiment c'était bien passé vraiment euh, aïe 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 bapele eza kokota bapele eza kokota wana angola philippe philippe vraiment balimbisanga nanu ah, bazela nanu vraiment nakende mbango bazolelanga parce que il faut toketika passeport na ambassade na ambassade déjà ka euh, lelo lelo faut toya faut ya lobi yango bazobenga benga maintenant sikoyo mwa mot de la fin mot de la fin mot de la fin nasengi na baartiste tolingaka yango mais en tout cas comprendre ngai nakenda ambassade merci beaucoup Tchaka Koko merci beaucoup na batutu merci vraiment pour continuer toujours kosala confiance na chaîne na bino ya sika Tumba Tumba TV officiel avec le vôtre Zachary Mwamba 7M le général de la presse internationale babi moko oyo ya bino oyo changement de fréquence après avoir quitté epai ya muninga camarade eh, Frank Stemai lelo sikoyo naza awa na Tumba Tumba TV officiel toza toujours bomoko bolingo ezali bondeko ezali confrérie eza toujours ko continuer ni oyo ezalaki non pourquoi Zach longwe kuna non parce que moment yango oyo ekomaki mpe vraiment lelo il faut mpe nazala na mwa ligablo na nga mpo na évoluer normalement vraiment merci na bato tout bo vraiment bosala confiance na eh, chaîne na bino oyo tumba tumba tv officiel bosabonne bolike bokommente eza le seul et l'unique chaîne oyo lelo eye mpo na koforme koinforme mpe kodivertir bino na mambo etali tout côté politique culture sport social pourquoi pas divertissement bokozwa yango awa na kati ya tumba tumba tv officiel vraiment merci na batutu merci na le vrai vrai tout des Zachary Mwamba oyo boza toujours éparpillé à travers le monde boza toujours kocontinue kopesanga maboko namoni bongo ingénieur euh, fiscal ala namoni bongo motema bato ya mama nasi namoni bongo David Ndume merci na euh, le jeune entrepreneur ingénieur Guilhem Mukasa eh, na kati ya 001 pourquoi pas Ada Kubisei Shin Yong Lutondo euh, président Alain Mutaga boza tellement ebele Vianel Mbumba elegantismo boza vraiment tellement ebele grâce Djunga de Paris eh, mon sponsor officiel papa Charles Blaise Mafuta le Vandou de Rennes pire Fachi pe pire petit Yaya Denguez merci beaucoup bossa la confiance na Toumba Toumba TV officiel derrière la caméra c'était Fiston Boko caméraman de guerre na côté à montage bongo Merle Bitiama eh, cerveau Android Merle Bitiama ndenge asali musala kitoko pour que bozwa ngai à bonne et difforme vraiment portez-vous bien c'est parti Zakari Mwamba, Petit Zacle. Petit Zacle. Zakari Mwamba, Petit Zacle. Zakari Mwamba. Allez, Petit Zacle. Petit Zacle. Petit Zacle Mwamba, papa na prince.